Nzambe azwi lokumu, Nzambe azwa lokumu. Mwana alingi akufa, sola basu baruna. Mwana kobika, eh, nakokufa. Uchena mpe kuna azotala, ah papa. Voilà. Ah, toza chez Flore. Hein? Toza chez Flore. Toye ofete kaka libération ya Leketchou Kevin Banda. Donc frère Mike, kande tanya mabedi Neymar auti oloba. Eh, tomela. Tomela. Leketchou aloba mabe. Aloba lobi tikala pardon. Nalinga oloba na sa kanda te. Eh. Wana moko Oyo décision kanda na décision esengo makasi ezalaka On voit. Ayo moni hein. Na préféré pe na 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 garder mon calme quoi. Comme bapesi nga daa conseil les choses libanda c'est bon. Eh leke tu obimi ka mama na ko filmer. Garder calme. Ye. Ben pour me na ndimi. Kokota bongo. Merci ma frère Mike Kalambayi, je t'aime avec raison. Tu es toujours là, tu es toujours présent. Toza awa avec Kevin Panda Leketchou abimi lelo. Dedans, au coin là, au coin du cœur là. Tu es là. Mais là quoi. Anouna. Ye pozo kotisa frère Mike ofondi kia bwendeni. Na cœur na suka, na koma ifeti Kalambayi. Nakoma Kalambayi bo bato nyonso baozo bakomi ba bato kaka te na tika. Nakoma Kalambayi. Esali nini? Na babengo te akanisi yo asio molungi moto akanisi yo donc même mon pire ennemi nakokangisa te. Bino moko bozalaki batémoin, bato nde babenga ngai tala kutu tala kutu azosala boye kangisa ya surtout baparent, mais jamais nakangisa pour dire que moto ata aza pire ennemi na yo nakosala mabe te, nakoba niveau oboma motu te. Soki akosala ngo akosala ngo te, nga alobaka ata mwana ya pire ennemi na ngai na opesi libele na olatisi bilamba. Donc pour dire que mutu oyo akangisi yo, mutu akoti oyo akasho ata bengi yo leki na ngai nini lokuta, ata lobi oyo kunda oza wana dans mon cœur tobosana lokuta. Moto akangisi yo akoti yo munduki komeka te. Lekecu na vie, sentiment ebomaka, sentiment ebomaka. Moto akufela bato kaka Nzambe. Yo moto okokufela moto te, mpe Nzambe nde aza nati akufelaka bato, ayebaka na intérêt na ye ka kosekwa na ye. Mo Nzambe nde aza nati akufela ye bato, ayebaka aza nde Nzambe akosekwa. Sikoyo yo okokufela bato kosekwa, surtout Karine akokufela bato akosekwa. Yo Lekecu okokufela bato kosekwa, osekwa te. Sentiment ebomaka, kokufa tokokunda yo, tokobanza moto alali nzoka we na ye, tokoyembelo banzembo nyonso komonana esili te. Yo sambola sa mabele komela ata koka te, ka nde kokeka na omiko komelango te. Nini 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 obimi mama oloti olia vungule na kobima mona bando kozwa bato tando oyindi mema baponi na tioko te kuna. Lekechu mona azobima te, soki akomi kolukaluka yo mpe avandi kala tangi maboko mona alimwe balimisi mpona na kati to bakele kanchachi te moko mona okita fini miso ayuna azomona sobia te kabe etumba ye mwana akufi. Jean ape yeyo. Ese boyebi ke eloko moko na remarka na mokili oyo, diable aka patient. Diable mpenza nde aza wana, aka très patient. Bokanisa teke diable nde aza wana so aza na intérêt akolia yo, akolia yo mokolo obotama te, akolia yo mpe ti osisa licence. Olobi bon poani. Otangi mpena osisi te, yolinga kaka yango ba inspiration. Namoni naza pere mo artiste. Tenga lindoki esa droit. Bokolo kitoko be ese boyebi ke ese boyebi ke baprésident ebele oyo baboma bango te na ndenge mabe te, na ndenge bakotisa politique te. Okoti déjà. Président mboka oyo deuxième ya deuxième république, deuxième, troisième? Cinquième déjà, Félix. Félix. Deuxième république eza Mobutu. Mobutu troisième. Troisième nde ezalaki Kabila le père. Kabila le père. Batire wa Kabila le père, batire wa ebopesa na réponse. Kabila le père batire wa na ndako président de la république ti batire na ndako soki moto anani ya confiance. Ah, oyebisanga président de la république yo nani okokɔta na présidence aire wana? Moniki na mokili oyo oyo oza na ye nde osali. Contrôle maloba. Yo ti ozalaki nosa direct. Naotanga bakombo yosa direct. Nakopesa succès. Ana besoin nango. Aya we nalembi biloko mpe ya nalia nakelala bana namuka 7 heures. Akoyo na matinal. Kota matin. Tanya so ozalaka ovala mboka batokaka mai ntongo. Makata tu te. Leketu. Tanya so ozalaka ovala mboka. Makata tu te. Atokaka mai ntongo. Tanya na ntongo. Tanya sisa olamba biloko ya midi na 10h30. Tanya nini? Obosa libala ya manière osepela. Junior nde abetaka. Junior mpe azala na succès ne na net, mais ta ndenge azobeta kaka. Kaka bana poésie. Moluba. Baluba kaka. Ana succès na ye na net. Emaki ton, hein. Oza moluba. Oza moluba ya qualité. Donc, crédit, na comprendre crédit te lelo. Crédit c'est na solaka na téléphone. Crédit aza na crédit likambo ye. Chef, est-ce que kiti ya mibale? Ya Dudu Paye, hein? Ouais, nani, chargeur nani. Nanu te. Olobi na keloko mana yo chargeur mutu mutu. Éclairage misu. Tellement je faim, je n'arrive même pas. Outi wapi? Omonani te? Biso bato badossier. Ah, bino bato badossier. Baketie dossier ya moto asala liboma na bino ya théâtre. Oh. Nga fala kende dossier moko kala. Neti makasi bato bakomela wana. Yo oza kobanga no oya. Okende wana babi dossier moko ekala esila te. Mais tu reconnais quand même oza na dossier kuna. Chef, Attends, nga kutu. Bina yo tika biso abi azoye. Hey! Esili. Esili. Omoto nini? On a limon eza. On est normal, on est normal. Tenga. Donc owumeli nano Oye nano. Akanisi yo atio monduki, moto akanisi yo. Donc même mon pire ennemi nakokangisa te. Bino moko bozalaki batémoin, bato nde babenga ngai tala kutu tala kutu azosala boye kangisa ya surtout baparent, mais jamais nakangisa pour dire que moto ata aza pire ennemi na yo nakosala mabe te, nakoba niveau oboma motu te. Soki yo akosala yango, ngai nakosala yo te. Ngai alobaka ata mwana ya pire ennemi na ngai na opesa libele na olatisa bilamba. Donc pour dire que mutu oyo akangisi yo, mutu akoti oyo akasi ata bengi yo leki na ngai nini lokuta, ata lobi oyo kunda oza wana dans mon cœur tobosana lokuta. Mutu akangisi yo akoti yo munduki komeka telekecu na vie. Sentiment ebomaka, sentiment ebomaka. Moto akufela bato kaka Nzambe. Yo moto okokufela moto te, mpe Nzambe nde aza nati akufelaka bato, ayebaka na intérêt na ye ka kosekwa na ye. Mo Nzambe nde aza nati akufela ye bato, ayebaka aza nde Nzambe akosekwa. Sikoyo yo okokufela bato kosekwa, surtout Karine akokufela bato akosekwa. Yo Lekecu okokufela bato kosekwa, osekwa te. Sentiment ebomaka, okokufa, tokokunda yo, tokobanza moto alali nzoka we na ye, tokoyembela banzembo nyonso komonana esili te. Yo sambola sa mabele komela ata koka te, ka nde kokeka na omiko komelako te. Nini? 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 Obimi mama oloti olia vungule na kobima mona bana kozwa bato. Tando oyindi. Mama baponi na choko te kuna. Lekecu mona azobima te, soki akomi kolukaluka yo mpe avandi kaka tengi maboko mona alimwe balimisi mpona na kati te bakende kanchachi te moko mona okita filimis ayuna azomona soki tika betumba ye mona kufi Jean ape yeyo. Mais ese boyebi ke eloko moko na remarka na mokili oyo, diable aka patient. Diable mpenza nde aza wana, aka très patient. Bokanisa te ke diable nde aza wana, so aza na intérêt akolia yo, akolia yo mokolo obotama te, akolia yo mpe ti osisa licence. Si olobi bon mpo ani? Otangi mpena osisi te, yolinga kaka yango ba inspiration. Namoni naza père mwa artiste. Tenga lindo ke ça droit. Obokolo kitoko mpe ese boyebi ke ese boyebi ke baprésident ebele oyo baboma bango te na ndenge mabe te, na ndenge bakotisa politike te. Okoti déjà. Président mboka oyo deuxième ya deuxième république, deuxième, troisième, Cinquième déjà. Non, Félix. Félix le cinquième. Deuxième république eza Mobutu. Mobutu troisième. Troisième nde ezalaki Kabila le père. Kabila le père. Il y a un problème de connexion. Batire wa Kabila le père, batire wa ebopesa na réponse. Kabila le père, batire wa na ndako président de la république ti batire na ndako soki moto anani ya confiance. Ah, oyebisanga président de la république, yo nani okokɔta na présidence aire wana? Moniki na mokili oyo, oyo oza na ye nde osali. Fumba esili.